Nzambe na ngolo. Oh Seigneur. Allez, pas nanani. Mon bikis na bat na sera mon kibrele comme on a yo. Oh yawa na biso. Ngolo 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 sembola loboko na yo kati na bomoi na ngai. Sembola loboko na yo kati na libota na ngai. Sembola loboko na yo kati na mosala na ngai. Baini basambwa baini bayoka sonyo, baini batatola kombo na yo ezwa lokumu kolo masala kimi pai wapi ana moto te ya kolo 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 sembola loboko na yo kati na bomoi na ngai. Sembola loboko na yo kati na mosala na ngai. Sembola loboko na yo kati na lingomba na yo kolo bapasi ya mokili ezali nde konyokolo ngai. Bapasi ya mokili yo ezali nde kopepisa ngai. Balingi ngai na beba balingi ngai na kufa kolo. Balingi ngai na sambwa balingi ngai na beba kolo. Kolo kopesa nzela te. Oya ya malamu Yesu. Bapasi ya mokili ezali nde konyokolo ngai. Bitumba ya libota na ngai ezali nde kobebisa ngai. Balingi ngai na beba balingi ngai na sambwa balingi ngai na kufa balingi ngai na beba nkolo. Kolo kopesa nzela te. Oh kolo bakozala lokola ngomba na Siona. Yango ekolenga te ekokweya te kasi ekotikala seko na seko. Amen. Libota na Yesu Masia. Balinga mina mwana na Nzambe. Amen. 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 Kimia boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu. Hallelujah.
Libota na Yesu Masia balinga mina mwana na Nzambe moko na moko esika zali na kati na ndako esika nyonso betela Yesu na yo maboko nesengo nganga nesengo pona lokumu na nkolo na biso Yesu Masia. Amen. Bana na Nzambe lelo zali mokolo monene, mokolo ya dimanche, mokolo ne yenga. Oete mokolo biso nyonso ba Kristo to yaka okumisa tata na biso wazana likolo azoko mama sans joli na biso. Na ngwana sika moko na moko azali na ndako bipai nyonso makanisi na yo posa na nyonso ebelema na kati na culte lelo. Esiko zali ozwi bana, ozwi mwasi, ozwi mobali na yo bofandi ensemble po ete bola na kati culte na kati na ki na kimia. Ba o bazali kolanda bazali a connecter, bozali ko partager culte, bo partager ngona ba groupe na bandeko nyonso bazana na Facebook po ete moko na WhatsApp po ete moko na moko a participer na culte ya moko malelo boki yango. Amen. Amen libota na Yesu Masia. Amen. Yango ya mwa makambo nyonso toko benga na mabe satana ye moyini azala na biso elongo soki mokete na culte ya moko malelo toko senga na molimo mo santo a assister biso ko bande kino suka boki yango. Amen. Tokangi biso to benga na mabe satana esika moko na moko azali santo Santo. Yawale kinanguya tata yozali ko zali pe ko zala seko. Hallelujah. Santo. Yawale kinanguya tata azali ko zali pe ko zala seko. Santo. Yawale kinanguya tata yozali ki ozali pe yo ko zala seko. Na kombo na Yesu Masia mwana ya Nzambe na bomoi. Nazali ko bimisa yo satana molimo na mbino esprit impur. Ozali na nguya soki mokete ya kotele makopikama na kati na lingomba na lisanga ya bana na Nzambe. O babele mi mokolmo lelo awa pona kokumisa pona kosanjola Yahweh tata elongona mwana na Yesu Masia na kati na puissance ya Saint-Esprit nazali coordonner ko bima na komo na Yesu bima. Amen. Bima. Amen. Bima. Amen. Kimia ekamba libota na kombo na Yesu. Hallelujah. Na kombo na Yesu Masia mwana Nzambe na bomo miango nyonso difficulté nyonso ya satana wesi kotele manatina ko bebisa culte moko mwalelo na kombo na Yesu eza na kati na ligne eza bisika moko na moko azali na ndako na kombo na Yesu nazali ko panza yango ponzana. Amen. Ponzana. Amen. Ponzana. Amen. Kimia ekamba libota na kombo na Yesu. Hallelujah. Na kombo na Yesu Masia mwana Nzambe na bomoi nazali ko belela makanisi posa ya moko na moko ebele manakati na culte moko malelo bile ma awawa lungwa na satana bile manoki awa kimia ekamba na kombo na Yesu Masia mwana Nzambe na bomoi nazali ko peto la état spirituel matériel ya culte moko malelo pitoma kimia ekamba libota na kombo na Yesu santo Yahweh aliki nguya tata ozalaki ozalipe okozala seko santo Yahweh aliki nguya tata ozalaki ozalipe okozala seko santo Yahweh mozwi nguya nyonso tata ozalaki yozali pe okozala seko. Alléluia. Yahweh tata Yahweh na bibele mozalisi ya likolo pe na se alpha omega okumisa matika ete osanjolama. Tata na bomo itozongisi matondi epai na yo na kombo na kolo na biso mwana na yo ya likinda Yesu Masia. Obateli biso balinga mina yo mokonzi okomisi biso kati na elaka oyo mwana na Nzambe. Mokomo lelo mokolo na culte dominical mwana na Nzambe. Yango wana toye ko pesa ma songe, toye ko pesa ma sanjoli, toye ko kumisa yo, toye ko sanjola yo kati na mabota nyonso. Mokolo mwa lelo, liangani ya lelo, culte ya lelo. To sengi Saint-Esprit accompagner biso na misala nyonso, accompagner biso na kati na prédication, na kati na exhortation, eza na kati na prophétique. Yesu yonde o accompagner biso mwana na Nzambe topesi nyonso na kati na boko na yo bapatino bazali na ligne bazali kolanda biso bipai nyonso bandako mwana na Nzambe présence ya Saint-Esprit et accompagner moko na moko et exhorter moko na moko au nom puissant de Jésus kolo to kumisi yo kolo to sanjoli yo kolo to netoli yo topesi nyonso na boko na yo mabota nyonso esika bazali tikete ba acclamer yo ba betela yo maboko ba netola yo baloba na yo merci Seigneur parce que tu es Alpha, parce que tu es l'Oméga, tu es Emmanuel. Mokolo malelo, kolo okumisama, pona accomplissement, oya bénédiction, aussi ko sala kat na biso. Mokolo malelo, Yesu okumisama, pona ba mystère nyonso, oko sala kat na biso, to déclarer yango, et to ko kufa te, kasi to ko bikande. Yesu to déclarer mokolo malelo, et to ko échouer te, et to ko réussir libela na libela. To pesi nyonso na kat na maboko na yo.
topesi mpate moko na moko na maboko na mwana na nzambe immersion ya Saint-Esprit ezwa moko na moko etouche moko na moko omniprésence na yo ezala na opération moko malelo na tina te mpate moko na moko akangola mape abika na kombo na yo Yesu Masia topesi nyonso na boko na yo bolingo na yo mawa na yo esengo pe kimia na yo eumela kati na bapate na yo lelo lobi libela kino mwana seko amen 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 boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu Masia Hallelujah. Amen libota balinga mina mwana na nzambe amen balinga mina mwana na nzambe amen esengo ezali soki esengo ezali esika moko na moko azali akobetela Yesu maboko ozali kotia baker ozali kokumisa Yawe ozali kobetela ye maboko moko malelo amen libota amen bampate na Yesu bana na nzambe esika moko na moko azali amen libota tikete kolo apambola bino lelo mokolo monene mokolo yenga kitoko amen libota moko na moko esika ozali na page Facebook ozali kolanda bana na nzambe ozali kolanda lianga na moko malelo o partager kilte moko malelo po ete moko na moko za l'évangéliste esika zali ozali ko partager na bandeko na yo ozali ko partager na ba page ya WhatsApp na ba Facebook ba plateforme nyonso réseaux sociaux ozali ko partager na tinete moko na moko abika na liloba moko malelo amen libota yo pesa la mote izali évangéliste esika ozali na kati na ndako amen bino mabota nyonso betela Yawe maboko amen yango wana maike ezali soki mokete tozali kokota na kati na prédication na biso ya moko malelo moko na moko azwa bible na esika zali pe ekosenga mabongo epai na évangéliste Zokambala Crispin chef de paroisse ya Bruxelles abondela na tina na mateya ya moko malelo. Amen. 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 Kimia boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu. Moko na moko asinale présence na Yesu kazali kolanda malamu acha lobata amen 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 esika bozali na bandako amen libota amen bana na nzambe Amen. moko na moko kamata buku na yo esantu matin na biso ya mokomalelo ezali na mokanda na Luc amen Luc chapitre 24 verset 44 koma na 45 amen libota. Luc chapitre 24 verset 44 comme na 45 amen libota tozotanga maloba na nzambe na kombo na Yesu Masia alobaki na bango ete oyo makambo masololaki ngai na bino naino ezalaki ngai na bino esika moko ete ekoki ete makambo yonso masili kokoma makati na mibeko na Mose na basakoli pe na nzembo na tina na ngai makokisama
Nasima azipolaki mitema na bango. Ete bayeba makomi tina. Amen libota. Amen bana Nzambe. Tokotanga yango lisusu nakati na lokoto na français to na langue française. Amen libota na Yesu. Luc chapitre 24 verset 44 comme à 45. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ. Puis il leur dit: c'est là ce que je vous disais lorsque j'étais encore avec vous, qu'il fallait que s'accomplisse tout ce qui est écrit de moi dans la loi de Moïse, dans les prophètes, dans le psaume. Alors il leur ouvrit l'esprit afin qu'ils comprennent les Écritures. Amen libota. Amen banana Nzambe. Amen. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Yahweh tata, Yahweh na bibele mozali si alikolo na se okumisa mo sanjulama. Natonde pa na ona kombo na kolo Yesu Masia. Obatele balinga mina yo kolo na ngai kino komisa na kati elaka oyo. Topesi elaka ya matie na maboko na yo. Kolo lata momuno mobi mwana na Nzambe. Longola esprit d'erreur kati ne mwana na Nzambe. Ete perfection ekota na kati na monoko pe na inspiration na mokoma lelo. Na tinete alimbo la maloba mokoma lelo mwana na Nzambe. Na tondi yo na commission na pesi za musakola ko sala oto mwana mokoma maboko na yo. Ba yo ki nyons bazo koyoka eza na kati na ndako na yo. To na kati na ligne mwana na Nzambe. Baza la rempli de joie pona koyamba parole ya mokoma lelo. Seigneur na tondi yo kolo to commission to pesi nyons na kati na maboko na yo. Ngolo makila na yo Yesu e umela kati na biso lebela kino bowe na seko. Amen. Amen. Kimia boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu Masia. Amen libota. Bana na Nzambe amen. Doko bandela kotanga lisusu makoma santu pona ba oba yoki malamu te to ba koti sasa yipi na kati na ligne. Amen libota. Parole ya mokoma lelo ezali na kati na Luka na lingala chapitre 24 verset 44 comme à 45. Amen libota. Nous allons lire la parole au nom de Jésus-Christ. Puis il leur dit: c'est là ce que je vous disais lorsque j'étais encore avec vous, qu'il fallait que s'accomplisse ce qui est écrit de moi dans la loi de Moïse, dans les prophètes, dans le psaume. Alors il leur ouvrit l'esprit afin qu'ils comprennent les Écritures. Amen libota na Yesu. Bana na Nzambe amen. Libota na Yesu moko na moko atangi makomi masantu makanisi na yo siko zali ebele maliboso na Yesu Masia. Parole ya mukolo malelo Yesu ekotali source. Amen bana na Nzambe. Source ya église de Jésus-Christ de l'esprit de vérité. Amen bana na Nzambe. Parce que tant moko na moko alobaka na sambela na église de vérité, na sambela na église ya molimo, église ya molimo pe na solo amen bana na Nzambe. Et sengeli na oyeba l'esprit de vérité c'est quoi? Amen bana na Nzambe. Qu'est-ce que c'est l'esprit de vérité na kat na bomo ina yo? Tant yo mondimo zali ko tambola et sengeli oyeba vérité zali nini amen libota. Bana na Nzambe, la Bible nous dit une chose: vous connaîtrez la vérité. Et la vérité fera quoi? Vous affranchira. La Bible ne nous dit pas que vous connaîtrez le prophétie. Vous connaîtrez ceci, cela, non. Et puis, vous connaîtrez la vérité. Donc, pour être affranchi, pour devenir libre. Parce que mouton comme libre, il y a la carte de condamnation. La carte de prison. L'emprisonnement, c'est là qu'il y a un alongwe na kati na mystique na kati na ba semence nyo sa famille alongwe wana amaba na Nzambe akomi libre akomi ko jouir na bénédiction o Nzamba si ko pesa kati na ye. Lelo Yesu ayeko te biso mateya oyo ayeko pesa biso mateya oyo liloba oyo ezoko te ma église ya mwana na Nzambe mobimba. Yesu apesi yango na tina munene. Amen libota na Yesu Masia. Amen. Kola lobi na ba yekoli na ye. Maloba oh Jésus Christ yé moko alobaki na ye. Parce que ezana maloba oh Jésus alobaki, pesa na makomba oh Jésus Christ alobaki. Parce que Jésus Christ est après la résurrection. Avant la résurrection, c'était Jésus. Amen libota. Amen. Mais après la résurrection, dès comment que Jésus nani? Jésus Christ. Donc bon Nzambe
Donc Jésus a récupéré qui a komaki na esika sengeli oyo nzambe apesa ki. Alata ki bon nzambe mobimba na kat na ye. Amebana na nzambe. Amen. Yango ayebisa ki bango alobi. Yoka makambu oyo na yebisa ki bino quand j'étais encore avec vous. Parce que à ce moment-là Jésus-Christ n'était plus avec eux. À ce moment-là a komaki déjà na trône na ye. A komaki déjà nzambe oyo biso tofuka melaka lelo. Amen. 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 Est-ce que que Yesu Masiya azali nzambe? Amen. So que azali nzambe betela ye maboko nano. Est-ce que vous allez acclamer pour le roi des rois? Amen libota. Donc tant Yesu azoko bisa makambo o Christ azoko sama abi il a fallu makambo nebisa ke bino esengeli maloba makokisama oyo le mama ki na kati na loi de Moïse oyo le mama ki na kati na ba psaume oyo le mama ki na kati na ba prophète esengeli ekokisama malgré tant wana tant Yesu azobisa bango bayekoli na Yesu des disciples ils ne comprenaient toujours pas. Oh mais qu'est-ce que le Seigneur veut dire? Aline kolobani kati na biso Yesu amoni ke bazo comprendre te makambo bazo loba alors oui OK maintenant je veux faire quelque chose. Amen libota na Yesu Masiya pour que ba comprendre et loko ni nazoko sala nini nazoko loba kati na bango. Amen bana na nzambe libota na Yesu. Amen. Amen. La plus grande prophétie il est venu à Christ boka ki on mokolo na vendredi le loto rokota mo muke na kati na détail et Yesu Masiya. Pour nini ayaki na mokilo anase pourquoi makambo ndenge na ndenge prophétisaki bana na nzambe makambo soto zo mona na mokilo oyoyo ezoko détailler biso déjà monde spirituel comment monde spirituel évoluaka Yesu Masiya bana na nzambe azali nzambe mobimba oyo ayaki ko affranchir biso ayaki ko pesa biso domination ayaki ko pesa biso supériorité autorité likolo na monde ya ténèbres. Ce que total na quatre ma commençant la Bible nous dit une chose. Jésus a dit Pierre, alors Pierre, tu es Pierre, sur toi je ferai quoi? Je bâtirai quoi? Je bâtirai l'église. Alors bien Pierre, et les séjours des morts ne pourront rien, ne pouvons rien contre elle. Amen bana nzambe. Amen libota. Bana nzambe ne banela mokili tango yewe asali moto, asali mo asali mobali. Satana yake ayokaki kanda makasi. Satan yoki kanda comment mutu akozala boye aye ayeko baby sa misala na nzambe a baby si mutu a côté si semence mabe kat na mutu ndenge boka moko na vendredi a côté si semence mabe mutu komi mabe mutu komi lisumu mutu komi salité mutu komi mokufi mais Yahweh lokola lingai ka mokili alaki apesi promesse Dieu est quelqu'un nzambe azali nzambe soka promettre akokokisa kaka ondimi yango. Amen libota. Yozeli koyoka ngai nzamba la kwa makambo ebele. Dieu ne se répand jamais na kati na parole na ye. Nenga lakaki bana na nzambe l'évangile ototera mokomalelo la venue du Christ parce que l'évangile annonce quoi? Jésus-Christ. Eza bongo te? Muta banda ko annoncer Jésus. Ezali ye moko tata. Et pas ina moto. Na ebandeli. Na kati na Genèse chapitre 3 verset 15 na 16. Alobi yo nyoko baby si mutu. Yo nyoka. Tu es maudit. Amen bana na nzambe. Nyoka avant kutu nyoka zai ko rampeter. Parce que la Bible nous dit que ntango nzambe alakeli nyoka mabe nyoka kwa miko sala nini? Abandi ko ramper. Abi tu vas ramper. Tu vas manger la poussière. Cela veut dire na kat na révélation et te nyoka zai na ko rampeter. Erazu la kele mabe na ko miko ramper. Ayebisi lokola o sali mabe, o baby si création nanga, créature nanga. Yo, postérité à moi si eko baby sa yo, eko niata yo, tu seras écrasé. Amen. Mukolo wana, l'évangile est bandaki amabana na nzambe. Komba e bandaki mukolo wana ya mutuna nzambe. Komba e bandaki mukolo wana ya mutuna satana kola limbisa. Banda mukolo wana kombe banda. Toeko ya ti domoni bitumbe bandi. Ba ange de Shiva ou tina likolo ba ye ba baby si mutu ba kitse ba baby si mutu nzambe épargner Noé ameba na nzambe na kati na Noé ligne mususu bimi ya malamu ameba na nzambe tozo koya kaka ti to yoko koma ameba na nzambe na tango na kote ba Moïse. Amen. Bana na nzambe Moïse ake abundi abimisi bana Israël na Egypte baketi na terre promise bakomi na Kana kuna bakuta nisu na offense. Ameba na nzambe bakuta na offense.
bitumbezo ko continuer kaka entre monde de ténèbres na lumière. Parce que semence ya Satan ekotaki na mokili. Bato bazali ko habiter na Canaan, ezaki semence ya mabe ya Satan. Bazaki na kati na ba cultisme modèle na modèle. Mutu asala ka magie za mutu anzambe te. Amen libota. Soki dete wana za kopesa po ete moko na moko asosola. Pourquoi Yesu alobaki na bango makambo oyo? Bana na Nzambe. Yesu yewa yebisi Josué. Abi Josué okende kuna na kati na kana bisika kuna ozokende. Amen bana na Nzambe. Ozokende na Gad, ozokende na Gaza, ozokende kuna boma batu wana bazala lisusu te. Amen bana na Nzambe. Parce que yewa yebaki ete batu wana bazala ki déjà impur. Bakota ki na misala ya mabe. Bazala ki batu bazala commandé na monde à ténèbres. Pour ete ba baby sakaka postérité ya nani? Ya mwasi. Promesse Nzamba pesa ki ne bandela mokili. Bana na Nzambe libota na Yesu Masia. Josué sali musala. Bana malgré ça. So botali Bible nenge bisi biso. Na kati na Gaza. Mwasi a baby saki Salomon. A baby saki Samson. Autaki na kati na Gaza. Komo ni nani? Dalila. Ame bana na Nzambe. Autaki na kati na Gaza. Mutu lokola Samson azaki na makasi. Azaki veillé. Azaki mutu rolala te. Bana na Nzambe. Comment une femme akoko kwesa Samson? Parce que Dalila ya uta na Gaza, semence ya mabe ya Satan ezeki dia kati na ye. Azali ko utiliser magie, azali ko utiliser occultisme, yango la lise ki ye abebisi. Amen bana na Nzambe. Amen libota. Amen. Nyonso wana po ba bebisa kaka abebisa nani? Ba bebisa lignée ya Nzambe na bomo oyo. Ete prophétie sala nini? Eko kisamate. Donc comment on a Goliath, Goliath a un hybride, mélange ya ba ange na batu. Goliath a un géant. Bana na Nzambe. Mais Bible ebisi biso était David a bomi Goliath. Amen libota. Donc David a bomi Goliath. Azu Goliath a sali nini? A katiye mutu. Amen libota. A tranché mutu ya Goliath. A kena ngo na camp ya ba Israélien. La Bible nous dit que Moutou à Goliath a même qui en wapi. En Jérusalem. Baké ko planter en baké ko lona en la Jérusalem. Pour la victoire. Amen. Amen. Libota bozali ko la na malamu. Baké ko lona en la Jérusalem. Balone Moutou à Goliath wapi na Jérusalem. Malgré tout mes autres continuer. Si pas ces autres continuer, Satan a autres tika mokilité. Azoko tika bana na Nzambe te. Azoko tungisa bango kaka. Ya wazoko bisa ba holocauste. Bo tumbambe kamabe. Bo sala boye mabe. Bo sala boye mabe. Ba prophétie zoko ya. Ete mwana moko roya. Ye wana mutu ako sala boye. Ye mutu ako nyata motu anyoka. Ye mutu ako écraser la traite. Amen bana na Nzambe. Amen libota na Yesu Masia. Ba prophétie ndenge na ndenge. Akoya libela na qui non un jour, amen, amen, banana Nzambe, qui non un jour, un homme qui s'appelait Jean-Baptiste, annonça, alobi, banana Nzambe, alobi boye, azoko batisa, batuni yonde, habite ngaite, mais où est-ce koya, na kokoka kutu na talon na yeso ki mokete, amen, banana Nzambe, est-ce que tu peux acclamer pour Jésus-Christ? Est-ce que ko betele masia maboko bisiko zali, amen, banana Nzambe. Bamona kaka mobali moko kitoko, un jeune garçon, tel azali kitoko, azali koya. David, nani alobi, Jean-Baptiste alobi, voici cette fois-ci, amen. Voici, amen. Voici qui? L'agneau. Amen bana na Nzambe. Na kokoka kutu te, amen libota. Jean-Baptiste amoni Alexis bango. Yeyo. Era batisi ye. Tata pas confirmé. Alobi, oh mwana na ngai boto saye, bo fukamela ye, bo sala na ye wana, ame bana na Nzambe. Yesu abandi misala, abandi mission na ye, ame bana na Nzambe. Abandi koteya, abandi ko sala, bana na Nzambe Yesu Masia. Eloko Jésus Christ a sala na vie na ye, na kata ministère na ye. Lokola ko benga na ba demo ezalite. Yesu abenga na ba demo plus kateya. Abenga na ba demo plus ka sakola. Amen. Parce que Yesu ayeba qui était etumba na ye ezali kaka na ba démon. Amen libota.
Parce que les démons, esprit des morts, oyo ekufa des années, esprit des morts, il y a mélange, il y a hybride, amen ba na nzambe, ba ange déchu, o ba kufa ki wana, mélange wana, ba tona ba kufa ki na déluge. Ndenge ba kena na déluge wana, amen libota, ba esprit na bango est vivant, et comment ba démon, et comment ko habiter kat na batu, amen. Pona ko tungisa bana na nza, amen libota na Yesu Masia, amen. Parce que démon, azalaka kaka esprit, ou azalaki dana nzoto. Démon nyonso azalaki na nzoto, era zongi akomi kofanda suna kati na mutu. Yesu ayebaki alobi, abunda bengala ba démon. Mukolo oyo accomplissement. O maloba oyo lobamaki. Na kati na Genèse chapitre 3, ekokisama. Yesu Masia ameme Koulouse. Libota Yesu amemi Koulouse. Akenango. Et Koulouse. Azoko kende. Babisi o habité na okende kaka ne Koulouse. Amen. Pona kokisa. Na kokisa nini maloba o Yahweh la Bible la bisenga libela na. Yesu akomi nesika ya accomplissement. Bobi esika accomplissement comme onongo ezalaka nini? Le mont Golgotha. Amen bana na Nzambe. Là où tout s'est accompli. Là où la prophétie de ta vie s'est accomplie. Là où la résurrection s'est accomplie. Là où l'élévation de ta vie s'est accomplie. Amen bana na Nzambe. Est-ce que tu peux acclamer pour Jésus-Christ? Akomi na Golgotha. Alors maintenant, Père, je suis arrivé. Amen. Akomi na Golgotha. Bana na Nzambe. Yoka. Bazui et Koulouse ya Yesu Masia. Ba placer yango wana. Golgotha, na terme mususu babenga ngo le monde du crâne. Amen. Golgotha, babenga ngo monde du crâne. Monde du crâne veut dire Golgotha. Amen libota. Et sika wana, monde du crâne wana, et sika bakundaki mutu ya Goliath. Donc il a fallu que Jésus-Christ a posé Koulouse na wana. Amen bana na Nzambe. Likolo ya mutu wa Goliath wana, likolo wana ya crâne wana, afin que la prophétie, ouais le moment qui n'a qu'à na Genèse, et que tu vas écraser la tête. Amen bana na Nzambe. Tu vas écraser quoi? Jésus-Christ ce jour wana ne Koulouse a écrasé tête. Amen bana na Nzambe. A écrasé tête. Ya nyoka wana. Sur la croix bana na Nzambe, Yesu a humilié Satan. Prophétie yeko kokisama. Bible ebisi biso. Nyoka yo reçoit Yesu. Yo ko soit moi na likolo mais ya ko écraser au tête. Yesu Masia babeta ke c'était wapi? Na lokolo. Amen libota na Yesu. Prophétie ko kisami. Yesu. Makila tangi. Bana na Nzambe. Nyoka mutu na esali nini panzani. Amen bana na Nzambe. Amen libota na Yesu Masia. Mutu ya nyoka. Oya tungisa ki ofina mobimba. Oya tungisa ki bana na Nzambe. Oya tungisa ki mokili oyoyo. Amen bana na Nzambe. Ce jour-là sur Golgotha, na mont Golgotha, la tête du serpent a été vaincue. Amen bana na Nzambe. Voilà pourquoi Paul a dit, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Amen bana na Nzambe. Nous ne combattons plus dans l'échec. Nous ne combattons plus dans les faiblesses. Mais nous combattons dans la victoire. Parce que Yesu asala musala déjà nyo. Si quoi yebisa ki déjà bana baye kolina ye. Alors baye kolinanga. Nga la sali musala. Mais boye baye komoko. Et sengeli bozala libanga. Parce que ces jours de mort et kotika binote. Ces jours de mort et rotungisa bino. Ces jours de mort ezali ba démon. Ba démon o bayaka kokota na kati na batu. Bayaka kokota bazoko habiter ba corps batu pour pas détruire ba fia batu ba bebisa milimo batu ba combattre église amen na Nzambe. Amen libota. Ne Yesu ayeki ko ebisa bongo nde to komi na mateya ya mokoma lelo. Amen libota na Yesu. Nde to komi na mateya ya mokoma lelo. Ayebisi bango il a fallu que ce qui a été dit depuis Genèse, depuis la loi de Moïse, na ba psaume na 110 ete yozali nganga na seko na motindo na nani? Amen libota. Na motindo na Melkisedeki. Amen. Kisa na loboko la mobali. Amen bana na Nzambe. Ete makomi masatu ba kokisama. Jour wana Yesu abise bango oh, vous comprenez kaka teke makomi kokisami. Amen libota. Libota amen. Vous comprenez makomi kokisami. Abi oh ça va. Maintenant, je vais faire quelque chose.
Christ a fongoli bango miso. Na psaume 45, na verset 45 alobi. Alors il leur ouvrit l'esprit, afin qu'ils comprennent les Écritures. Amen. Nengemoko lelo bisika yozali. Miso efungwama. Miso efungwama. Pour te comprendre l'écriture. C'est quoi l'écriture? Amen bana nzambe. Miso efungwama. Qui tu es? Amen bana nzambe. Miso efungwama. Oya ba ete ozali plus que vainqueur. Amen. Hosanna, Hosanna. Bana nzambe. Ba yekoli miso efungwami. Oh Jésus. Ba yekoli ba komi en ébullition. Ba su assurance, ba su force. Amen bana nzambe. Ba comprendre qui ils sont. Amen bana nzambe. Ba comprendre que tous allez ba victorieux. Tous allez ba tu échec été. Tous allez ba to longa déjà. Tous tu écrasé tête ya serpent. Amen bana nzambe. Hosanna. Depuis ce jour-là, vie à Pierre et Isaïe qui sous la même chose était. Pierre et Isaïe qui mouton banga banga. Isaïe qui mouton ba doute. Mais depuis ce jour-là, a comment qui un homme de foi. Depuis ce jour-là, Amen bana nzambe, ba Matthieu bazaki sundenge mon côté, ba Luc bazaki sundenge mon côté, Amen bana nzambe, ba apôtre bazaki sundenge mon côté. Depuis ce jour-là, parce que ba kota ki ne loko moko, ba kota ki na kati na rema, ba kota ki na kati na révélation. Amen bana nzambe, parce que tu peux avoir les logos dans ta vie, mais si tu n'as pas le rema, on comprendre un côté. Le logos est fonctionne à kana rema. Amen bana nzambe. Quand tu as les logos, tu dois avoir les rémas dans ta vie. Parce que les rémas activent les logos. Alléluia. Pierre a commis Mutumussu. Et a accueilli pendant plusieurs jours dans la chambre haute. Et a bimaki, a bimi une onction, a bimi une puissance, a bimi une autorité. A commis qu'on télé les démons. Démons qu'on y a voué. A bimi une commune sur démons sans la ligne. Premier démon abimisaki abimi abimi kaka na kati na ndako chambre haute alobi osava tozo kende sikoyo bakutani na mutu moko boye mutu wana makolo sala nini mukumule kole bukana Pierre alobi yo ozo senga mbongo menga o ngala zala ngole kimbongo ti alobi je n'ai ni or amabala na nzambe je n'ai ni argent mais c'est que j'ai j'ai la puissance, amen. J'ai le nom de Jésus, amen. C'est que j'ai, amen, je te le donne, amen. Au nom de Jésus, prends ton lit, lève-toi, hein, et marche. Parce que Pierre avait les rémas, avait la révélation de la personne qu'il était. Amen, Libota. Mukolowana. Quand tu as la révélation dans ta vie, quand tu as la révélation, parce que l'occultisme c'est un ennemi qui est vaincu sur la croix. Les sorciers c'est un ennemi qui est vaincu sur la croix. La pauvreté a été vaincue sur la croix. Libota na Yesu Masia. Yesu lolo a kozong son esprit de vérité. Oh ezaliawa. Le V veut dire l'esprit de vérité. Amen. La Bible nous dit dans le chant, l'heure est venue où les adorateurs doivent adorer, non seulement en esprit, mais aussi en vérité. En esprit et aussi dans le réma, dans la révélation. Parce que la vérité, c'est la révélation. Tu dois comprendre qui tu es. La vérité est que tu es vainqueur. Ouvre tes yeux. Moli mo santa fongolo misu. Ndenge yoza fongola ki ba yekoli na misu. Oye ba yeke ozali sous vaincuté. Et ozali victorieux na vie na yo. Yokole la pona nini. Yokole la pona nini. Et te bazali ko bundisanga. Quelqu'un qui est dans la révélation bana na Nzambe. Ata Satan azali ko bundisa yo. Quand tu entres dans la révélation, tu comprendras que le combat oyeye ezali ka po Nzambe a humilié ça Satana. Botala Yesu Masia na Juda. Juda ye. Yesu ayeba ki Juda rosala nini à côté kaye. Mais le coup Jésus avait la révélation. Afani kimia azozela l'accomplissement. Et Juda asala makambo esengele ki asala na mokano ya nani? Yo soki oyeba ki nemi na yo. Ndenge Yesu ayeba ki Juda olingo osala nini? Yo zolandanga olingo osala nini? Lobo lingo lamuka obandi ko bete yo. Ngala losi yo mabe hein. Yo na roboma yo na moni oza maseke na osala nini na roboma yo amen wana ozu oboma to boma te amen libota oboma to boma te parce que moni ndo ndoki mais Yesu amona ki Juda
amoni mutu akoteka ye. Mais comme Jésus était dans la révélation, afandi kimia, alors bien accomplissement, le remba et accomplir la volonté du logos. La volonté c'est la parole, mais le remba c'est l'accomplissement. Dans ta vie, tu as deux montagnes. Dans ta vie, on a deux montagnes. Il y a la montagne de la parole, la montagne de promesse, et il y a la montagne de l'accomplissement. Amen. Il y a deux montagnes. Entre deux montagnes, et l'okomore kabolara deux montagnes. C'est la vallée. Amen. C'est la vallée. Tant que vous na kat na parole, ba pesio parole prophétique, ba pesio parole de connaissance, ba pesio parole biblique, ba pesio yoko zala ministre, yoko zala mutuboye, yoko zala grand. Wana ozali na kat na montagne ya nini? Ya promesse. Ozali na kat na montagne ya parole. Tu es encore dans le logos. Amen bana nzambe. Amen libota. Amen. Non no comme accomplissement te. Pour arriver à l'accomplissement, et sengeli no oleka na vallée. Dans la vallée, bana nzambe, orokuta banani. Banyoka, okukuta ba lion, okukuta ba esobe, makamwa ndenge na ndenge. Amen libota. Amen. Tongo zo kita la vallée wana. Yo komi, nzambe yo promete ki ngate, na robota te, na robala te, mais tu ne sais pas, tu es dans la vallée. Tu es dans la vallée. Il te faut quelque chose dans la vallée. La révélation. Il y a Psaume 23. David a dit, même si je suis dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Car tu es avec moi. David a dit, ta houlette et ton bâton me rassure. Amen libota. La houlette, ce que tu as dit houlette, et ça qui bâton mon roboyer, na souka nango zarani ni, et ça na crochet. Bâton les alini, ce qui même alinga kima, wala berger en salanini. A bois qui bâton wana, même à salanini azong ananzela. Amen libota. Amen. Amen. Houlette wana bana nazame, ce qui crochet dans la bois qui ango, et qu'on zokisa yo. Parce que ça a accroché. Et ça peut te faire mal. Ah, poinini. Berger selinga boye. Ma ben dio pozong ananzela. Amen libota. Pozong ananini. Donc, bâton. Le berger asimba ki bâton. Asimba ka bâton pour nako protéger. Banana, ba brebi na ye. Tant que loup azoya, yaza la bâton. Bengani nani. A bengani loup. Pour la défense, azo bengala balou, azo bengala batnoso, bazo koluka kota na bergerie. Amen libota na Yesu Masia. David habita houlette et ton bâton. Ce qui voulait dire que ta correction Jésus et ta protection va me protéger. Amen. Amen. Amen libota na Yesu Masia. Donc, nzambe tanga zo ko corriger yo. Tika nzamba corriger yo na kat na vallée. Yo capacité ça problème était. Nzamba zali ko corriger yo. Amen libota na Yesu Masia. Mais sache que son bâton aussi te protège. Amen libota na Yesu Masia. Oza na kat na vallée, ozo ko mata. Na montagne ya nini? Ya accomplissement. Tango ko na montagne ya accomplissement. Amen. Yo karema oyo. Alobi ta oulette ton bâton me rassure. Amen banana nzambe. Amen. Alobi si ko na montagne d'accomplissement. Tu as d'huile à ma tête. Et ma coupe fait quoi? Déborde. Oui, le bonheur, oui, la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. J'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Montagne et accomplissement, tu vas habiter dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Quand tu arrives à l'accomplissement, tant on supportait vallée, tant on supportait moi dans l'ensemble, papa siwana, au comme un accomplissement, tant on supportait fouet à berger, tant on supportait houlette naïe, tant on supportait encadrement naïe, tant on supportait chicote naïe, tant on supportait moi dans l'ensemble. Au commun accomplissement, tu n'es plus la même personne. Libota amen. Yesu afongoli bango miso. Alors bomoni makamunyoso, encadrement des orosala bino. Bola la pongite bola muka. Bosala boete bola muka. Amen libota. Abezalaki poete boyeba. Bana nzab ces jours-là. Yo lelo zali ko kamaloba oyo. Ndeko, yeba tu combats déjà dans la victoire. Tu n'es plus la même personne. Tu es déjà victorieux. Arrête de combattre avec tes amis. Arrête de combattre avec ta famille. Combat na yo ezalina ba démon. Mutu nyoso oya ko sala o mabe na vie. Ndeko zo koyoka nga na ligne.
tozali na ndako na Nzambe mutu nyonso ayaka kosala ma vie ezalaka nango yete azalaka toujours habité na démon moko o azaka ko accompagner yo sikoyo soko za na révélation oko comprendre que mutu yo eza yete eza démon moko mtalati ye ngana bondela po démon wana sala nini akima même na kati na église bozomona mutu moko aza sujet de trouble mutu wana likamuke apanzi batu likamuke aswani mutu muke bitumba pa mapamba amebana na Nzambe boloba te mabolongo na nini yango babi kisi na biso nini mabolongo na se tata Nzambe kumba biso na lola ye ya Yesu secret ya bimatingo mabondeli kolo atondisa nanguya amen secret yango wana bomoni tango ba apôtre ba koti na révélation ba kenaki directement dans la prière parce que ba bi keto la tanguya le mabe ça yoka révélation lelo l'église de Jésus-Christ d'esprit de vérité et quoi sa vérité était tu es plus que vainqueur au so longwa dene koulouse ko se considérer le sous-té mutumoro pamba tambola na kati na molimo pe na solo banga liloba na Nzambe tika via masumu tika via pamba ne fais plus le mal ko sala susu mabete o nazo sala na boy na ko nde so na sala sumu oyo Nzambe apianga sumu kandate so na sali sumu oyo te na mona okene supoto te so na sali sumu oyo te. On ne fait pas les péchés, on ne fouille pas les péchés pour avoir quelque chose de charnel. On fouille les péchés pour ne pas attrister ton Seigneur Jésus-Christ. Amen libota. Parce que Christ est l'époux, toi tu es l'épouse. Quand tu fais le péché aux salamabé, aux quoi attrister l'époux qui t'aime. Et c'est le cause de tromper mon bali na yo. Amen ba na Nzambe. Ce qu'on a na révélation au koye ba été, na osala de soumuté parce que nazo sala mobali nanga pa mobali o akufeli ngane kuluzu, mobali o asopi makilene epo na ngai, mobali o apesi ngai rema, mobali o apesi ngai logos, na pesi ele sou pasi te na kosala yango te. Amen ba na Nzambe. Parce que Dieu t'a déjà tout donné. Tu ne peux pas fuir le péché parce que tu as besoin d'un mariage. Yango wana kangama na Nzambe. Kangama na Yesu masi. O ayami maloba moko molelo abetela no Yesu maboko. Abetela su Yesu maboko. Abetela su Yesu maboko. Misi na yo efungwama. Amen. Loba misi na nga efungwami lelo. Loba misi na nga efungwami. Yebisa ndekwaza pemeno ba misi efungwami. Satana kosakana na nga lisusu te. Nakobanga lisusu ndoki te. Nakobanga marabu te. Nakokima église te. Poete na konti na kati na re. Na rema. Amen. Zala lokola Joseph. Tika mwasa Potifar afinga yo. Tika ba konti na kati na prison. Parce que bazo pesa o visa yo fele. Ba pesa Joseph visa yo fele pour qu'il ne repamba en Égypte. Pas bande ko na. Amen. Ba pesa visa ya Égypte à l'époque ezaki ko États-Unis. Amen bana na Nzambe. Siko ya fani na ekuna na yeza net mutafani na Congo. Batuma bateki yesiko na États-Unis pour que l'accomplissement ezo zele wapi yo petika mutu azo fingwa finga yo. Entre dans la révélation. Tika mutu azo saloma ba saloma be. Entre dans la révélation. Tika mutu azo kotuka yo astuka yo. Entre dans la révélation. Amen bana na Nzambe. Azo finga yo, azo tuka yo. Poete Nzamba tombola yo. On ne peut pas connaître le vrai dollar sans toucher le faux. On ne peut pas connaître le noir sans toucher le blanc. Amen bana na Nzambe. Nzamba salango bongo ezali équilibre ya vie. Esengeli ozana bayini po baye ba ete yolongaka. Esengeli ozana ba adversaire po ba ete yolongaka. Esengeli ozana bandoki po ba ete Nzambe na yo alongi sakabato. Hallelujah. Boboto bolingo bosembo na komona Yesu Masia. Santo, santo, santo. Yahweh kinangu ya tata ozali kozali pour zala seko. Santo, santo, santo. Yahweh kinangu ya tata ozali kozali pour zala seko. Santo, santo, santo. Yahweh kinangu ya tata ozali kozali pe okozala seko. Amen, docteur Nzambe. Amen, Mosakoli, évangéliste na Kolis Masia. Amen, libote santo. Amen, balinga minena mwana moto.
Bana nzambe sengo ezali. Ya solo libota na mokonzi. Moto ya lati molimo mosanto. Amen bandeko. Moto yo na kati na ye autaki peza na ndaku ni na conscience nyonso alobi na ke kokutana na mokonzi na bakonzi. Amen bandeko. Tango koti ape osoka mateya. Amen bandeko. Osoka kwa makile zo chauffer na kati na nzoto na yo. Amen. Ni kolobete eloko musu ezokota na kati na libera na. Amen. Bana na nzambe balingami na Yesu boyoki toli. Molimo na nzambe lati moumbu na ye, coordinateur na ye. Na bozindo pe na molai nyonso. Amen bandeko. Soki molimo na nzambe koloba ete moto koti awa ozoka makambo mususu. Amen bandeko. Ezali makambo oyo Yesu alakisaki na kati na moli. Na butwa mokolo malelo. Amen bandeko. Mosala monene salami na molimo. Tina oyo kolo na bino atika kilole sika ya kembo ya bisengo yaki na mokilase. Pona kopeso kimia, kopeso victoire, kopesa yo esengo. Kolongola yo na kati na boumbu. Na mokolo malelo mosala monene esalami na kati na eglise ya EGCV bima mobi mobimba. Seigneur lakisaki na molimo lopango ya monene ndenge ka kasabubu bao baebi siège ndenge ezalaka. Seigneur lakisi lopango ya monene ndenge wana. Me kola lakisi na molimo loboko ya monene. Ame bandeko ezali kotia ba borne ya minene bakoma makomi. Loboko kaka. Amen. Soki komi na coin ya lopangu ekitisi borne. Eningisi kaboye borne limwe. Eke na coin mususu loboko wana isimbisu borne mususu eningisi pedindi. Tous les 4 coins. Amen bandeko. Ya lopangu wana nyoso ba borne ekotaki. Amen bandeko. Boye bitina ya borne na kati na lopango te. Amen. Borne e determinaka coin nyonso ya lopango libela na. Wana na musuni. Na molimo elingi koloba nini? Saba mokolo malelo. Amen bandeko. Mission yo nzambe apesaki. Moumbu na ye. Toma boli ya inzola Kazimir. Na kati na mokili. Mission yango ezalaki ya kokotisa molimo mosanto. Na kati na bikelamu na ye libela na. Yesu alobete lelo. Aye lisusu kotondi sanguya aye kofungola nzela na kati na eglise na ye aye kokitisa makoki ya molimo na tina yete misala ya molimo esalema na kati na eglise mobimba elingi kolobete saba lelo na molimo Yesu aye osala makambo musu sena lakisi su na kati na molimo basoda ame bandeko basoda baza komata drapeau ndenge bomona kawana hymne national ezali koyemba drapeau eza komata basoda moto nyonso azali kotelemisa kotia losako ame bandeko kola lobete wona ezali basoda na musuni kola lobete moumbu na nzambe lokola mondimi ame bandeko ozali nde soda ya Yesu Masiya libela no soda alembaka ame bandeko atana musuni soda azalaka mutu ya kolemba soda azalaka mutu ya maka soda azalaka mutu ya ngu soda sakanate mutu babienge soda aza mutu azali très éveillé ame bandeko soki Yesu aye na tolia mokolo malelo balingami na Yesu kolo amoni na kati na bandimi na ye baoyo ye asopaki makila na ye po ete babika baoyo na kati na bango bandimelaki Yesu balataki molimo ne mosantu moko na moko ezala moumbu na nzambe lokwa mondimi oyebi ndenge oyaki ame bandeko bayambaki yo batunaki yo mituna okolanda Yesu na tango na pasi okwa bisengo ndimaki olekaki contrôle ame bandeko molimo na nzambe yibisaki yo makambo ezoleka na bomoi na yo ya mabe ya malamu na bilaka ame bandeko lolenge satana atungisaki molimo na yo lolenge satana abebisaki bomoi na yo ame bandeko molimo na nzambe lataki basali koyipsa yo nyonso
ngongana moto lengaki. Amen bandeko. Mabondeli mabe esali nini? Mabe longwe libela na. Mabe longwe molimo mo santo ekiti na kati na yo epesi yo mayele epesi yo bososoli. Amen bandeko. Ba mususu na kati na ba famille bakoma obenga bango ba prophète na ba prophétesse. Bosembo te. Poete esika ofandi tango ozo ndima mabondeli ame na lokito olembaka mabondeli te mabondeli ya tongo ozo bondela ya midi ozo bondela ya poko ozo bondela ozo tose kambela molimo. Amen bandeko. Molimo na Nzambe esali misana kati na ifungole miso ya molimo okomi komona mabomba mi. Amen bandeko. Okomi komona ba mystère caché. Amen. Mabeli ngiko ela yo Yesu deja lakisi. Amen bandeko. Mutu mabe na kati na libota Yesu azako revele azako lakisa makambo nyos. Na eloko mususu te. Amen bandeko. Kaka na nzela mabongo. Soki Yesu aina toli oyo. Amen bandeko. Pweta moniete na kati na bandimi. Ezala basali na Nzambe ezala bandimi. Bao basiko ndimila Yesu masia na kati na bango. Bao ba biangami basali ya molimo. Bao ba biangami bandimi ya molimo. Amen bandeko. Yesu amoni toli oyo yelelo pwete baike na kati na bango. Amen bandeko. Basili kobunga nzela libela na. Mingi bakomi kaka biso bato ya molimo, biso bandimi ya molimo, biso penza baumu na Nzambe ya molimo. Amen bandeko. Misala molimo kati na bango ezali soki moke te. Yango Yesu ena toli oyo. Ndenge kolo aina sabalelo kotia baborne wana. Amen bandeko. Baborne ya molimo. Bilembo ya molimo. Na kati na eglise na ye. Elingi koloba ete nguya na ye. Ekiti na kati na eglise mobimba libela na. Mais moko na moko siko isiko zali. Kola lubi kota moto te. Amen bandeko. Komi tuna te na moni lokola to nazomona lokola to évangéliste wana to diagonesse wana to pe docteur wana. Yesu alobi te examen de conscience lelo Yesu alobi loboko na yangu ya ngwane kitina kati na église ne mobimba. Mo na Nzambe lokola mondimi. Yo moko siko zwa conscience. Omitala penza na kati na yo. Amen. Eloko zo kambayo ezali molimo mo santo tozo kamama na musuni. Amen bandeko. Tina toli ya lelo yango wana. Moto nyonso zongela bolingo na Yesu. Eglise ezali eglise ya molimo. Moto nyonso lukete molimo mo santo ya solo esala na kati na bomo ina yo. Amen bandeko. Molimo na Nzambe moni. Molimo na Nzambe moni. Batu bandimela ki Yesu na kati na bango. Babikaki, bamonaki misala molimo, bamonaki ba vision, bamonaki bandoto, nguya na Nzambe saki na kati na bango. Amen bandeko. Molimo na Nzambe moniete mingi na kati na bango bakomi distrait na makambo ya musuni libela na. Yes satana na mission na ya mabe aina wana kati na mokili pona kolongola bolingo na Nzambe na kati na mitema bato kolongola bato na nzela molimo mo santo. Amen bandeko. Sosola tangu yo ndimelaki Yesu ngongano sozalaki Bible zaki pembeni tongo ozako bondela midi ozako bondela. Amen bandeko. Soko bondeli te motema uzoko kwa mwa eloko ezozanga na kati na yo. Amen bandeko. Est-ce que lelo ezaboni? Est-ce que lelo ezana bulolenge wana? Amen bandeko. Bref, molimo na Nzambe moni Satan asiko implanter mabe na kati na mokili pona ko pengwisa bana na Nzambe nzela. Amen bandeko. Na kati na église abima mabondeli ya tongo ezali ya midi ezali ya poko ezali. Yo omituna siko na kati na bomo ina yo nenge ofandi wana. Amen. Na réseaux sociaux lelo na moya lelo motambo wa Satana. Amen bandeko. Bapsom boni yo tangaka. Est-ce que otanga bapsom ndenge yo talaka ba émission ya mosuni? Amen bandeko. Ba musu bazali rendez-vous à prière akokende prière te. Amen bandeko. Okomona ye akota asabona e pa mama songi. Amen bandeko. E pa mama songi azoye kola ki songi libera na. Mais misala songi ekolongola molimo mosato ekolonga nguya na Nzambe na kati na bomo na yo. Yango lelo Yesu aye mutu no suzonga na nzela. Boyoki yango? Molimo na Nzambe lati momu na Nzambe na bozindoko sosoli sabino. Elingi kolobete moto nyoso telema ngwi.
ndenge Yesu ayiko latisa bino bilamba basoda wana bozali nde basoda ya molimo. Basoda ya molimo batelemaka na nzela mabondeli. Boyoki yango? Lokola molimo na Nzambe pesi programme na kati na prière awa. Na kati na coordination ya Belgique. 5 heures nyonso mabondeli. Okota to okota te. Mabondeli apoko okota to okota te. Okota. Soda za mutu na botosi, mutu oyo atambolaka selo mibe. Lolenge moko na kati na église oyo. Moto nyonso telema na mabondeli. Amen. Bato ebele ba penguins la Satan a profité. Amen bandeko. Moto akozwa Bible abwaki mosika, ye wana WhatsApp, ye wana Facebook. Soki azokota Facebook to WhatsApp ponge yaka soki moke te. Soki Bible o mona mutu akomi kolala. Amen bandeko. O psaume 6 ya we pamelanga mutu ponge ye. Amen bandeko. Yango lelo Yesu ayiko senga moto nyonso telema ngwi, lata molato na etumba na kati na nzela ya mabondeli. Telema ngwi na tinyete nguya na Nzambe sana na kati na yo boboto bolingo bosembo na komo na Yesu. Haleluya. Moto nyonso esika zali to fukami santu. Yawe alekina nguya tata ozalaki ozali pe yo kozala seko. Santu. Yawe alekina nguya tata yo ozalaki ozali pe okozala seko. Santu. Yawe Nzambe tata mozwi na nguya nyonso tata yo ozalaki ozali pe okozala seko. Yawe alobelaki kolo na ngai ete kisa na loboko na ngai na mobali kini kochanga bayina yo lokola etele melo na mokolo na yo etika ete yawe abimisa yo na siona na makasi na bokonzi zala na bokonzi kati na bayini na yo bato na bako mipesa na bolingo nyonso na mokolo na nguya na yo na kembo na bule bilengeno bako ya epai na yo lokola mwa melongwa na tango na tongo yawe asimina akobongola liloba na ye yo zalinganga na seko na motindo na maliki kedeke kolo o na loboko na mobali akoboma mikonzi wana ekosilika ye akokata makambo na kati na mabota akotondisa yango na bibembe akobuka mituna mokili monene akomelaka mokelo mozali na nzela na tina oyo akonetola moto na ye na likolo. Santo. Yawali kina nguya tato za iko zali poko za la seko. Santo. Yawali kina nguya tato za iko zali poko za la seko. Santo. Yawe Nzambe tata yo mozwi na nguya nyonso tata yo ozalaki yo ozali yo pe okozala seko. Évangéliste Jean-Claude Skila pizongisa matondi na sima ya Matea moko malelo. Alléluia. Amen. Yenge bene tata na lola komona ekumisa makomona esanjolama. Bolingo na eleki monene bolingo yango za ko manifester yango ba balinga mina o mwana Nzambe. Amen Seigneur. Ko na mokolo za ko bele maka pona ko pesa bango tolima si ya mwana Nzambe na tina te ba pengwa soki mogete atana ko meka mo masi ya mwana Nzambe baza na eliki pa no mwana Nzambe. Bamba tio zali Nzambe opesa ki moko na moko ba revelation ndenge na ndenge mokonzi Yesu. Ba promesse ndenge na ndenge opesa ika na moko masi ya mwana Nzambe. Ba musu baza ko boka ba promesse wana pamba te ba mondi ba pasi eleki bango masi ya mwana Nzambe. Bazangi ko sosoli masi ya mwana moto ete yo kosa ka soki mogete o yolo ba pe ko kisa yango libela mwana Nzambe. Balinga mina masi ya mwana moto moko yebi nzoto za bolemu masi ya mwana Nzambe ko na kokwea na bango masi ya mwana Nzambe na ko mekama na bango mokonzi na mabota ba yebi so esika ba ko kende soki mogete masi ya mwana Nzambe. Yangwana mokona lelo yo yebisa bo masi ya mwana Nzambe atana o eza kotungisa bango atana ba maladi masi ya mwana Nzambe atana kozanga na ba masi ya mwana Nzambe atana ba difficulté ba situation ndenge na ndenge masi ya mwana oyo sika moto amoni ke sile sika benza na suki masi ya mwana Nzambe kasi yango de sika yo bele makapona ko ya ko banda masi ya mwana Nzambe yangwana mokona lelo oyeko yebisa bo masi ya mwana Nzambe yula ko pesa ki bango ba révélation pesa ki ba masi ya mwana Nzambe baza na confiance na masi ya mwana Nzambe pamba te ko saka soki mogete pamba te yo ko kisa ngo libela mwana Nzambe pela moko ko kisa na tango na kala masi ya mwana moto yango balinga na masi ya mwana ba tole moko na lelo masi ya mwana Nzambe mitema na ba masi ya mwana o apese yango masi ya mwana Nzambe mitema na ba masi ya mwana eza na kimia o melisa bango mai ya mpio masi ya mwana Nzambe na tina te ba wela soki mogete ba mi beta soki mogete pamba te elonga ndezele pa na yo yo ko longisa onyo to ko cha elige pa na yo yango na tiki mikumanya sotino maboko na masi ya mwana Nzambe Yesu ngolu na masi ekitaka na libota na yo o pambola balinga no basali volonté na masi ya mwana moto babimisi lo laka na masi ya mwana moto en occurrence masi ya mwana moto docteur na masi ya mwana évangéliste na mokonzi Yesu babombe loko soki mokote ba esi bokona profondeur nyoso tu masi ya mwana Nzambe na tina te bazwa kimia libela ya mwana pambola masi ya mwana balinga basali volonté na mokona lelo pambola matoyi nyoso tu eyoki e surtout bo vansa wana mitema bo monde yango na misala ba koche elike pa na masi ya mwana Nzambe yoko zanga soki mokote ogumela soki mokote pa na pambola pa na okokisa
kopesa bilaka nyonso opesa eka na moko yango le reste na maboko na ngo leki taka na libota na yo leki mo maseko amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Yahweh mozali sali kona se Seigneur te rendre gloire, te rendre honneur mon komalelo. Yango mwana na Nzambe ona o sali na kata matia yo kwa malende se mwana na Nzambe to pesi reste culte na maboko na yo pambola moko na moka sikola na ngolu na yo eza na biso na kombo na Yesu to bondeli bongo. Amen. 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 Boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu Masia. Libota na Yesu Masia. Amen. Balinga mina mwana na Nzambe. Amen. Moko na moko asiko landa tolia moko malelo kolo apambola esika bozali na banda ko bipa nyonso tikete Yesu na lola apambola moko na moko. Amen. O yambi masan jolia yambi lipamboliona aloba amen esika zali. Amen. Na yango wana maike ezali soki mokete programme na biso ya semaine ezali lokola mo mesano tozali chaque lundi kino mokolo ya vendredi na 5h tozali na kati na ligne ya conférence prière matinale ezali de 5h à 6h. De 5h à 6h, tu as une ligne de conférence. Moko na moko a participé. Beaucoup télécharger application wana. Bisika no sobozali na Kinshasa, na États-Unis, na Belgique. Moko na moko ko télécharger application pour qu'on ait la prière. Pe bana nyonso ya Belgique, o bazali kolanda. Amen. Moko na moko à la prison na kati na prière de 5h à 6h de lundi comme à vendredi. Et puis à partir ya mardi, kino mokolo ya jeudi, tu as na kati pe na ligne de conférence de 18h à 19h. Programme ya prière ezali toujours wana moko azangate. Pe mokula vendredi tozali na ligne ya Facebook pour na culte na biso ya vendredi et puis dimanche tozali wana na ngonga ya 12h. Toza ko sala deux cultes mokula dimanche. Première culte ezali na ligne était mais ko banda de 9h kino 11h. Deuxième culte ezali na ligne ndenge bozali ko landa boye de 12h koma na 13h. Moko na moko azala prison. Moko na moko asunga lingoma na Nzambe na ko partager ka mutu nyoso za l'évangéliste et puis moko na moko ayeba ko kanisa ndako na Nzambe na bofronde pe na badimi na ye amen bana na Nzambe amen libota moko na moko esika zali numéro ya compte bancaire ezali boko sala toujours virement bancaire soki moyen ko koma na ndako na Nzambe te ya badimi ya bofronde plutôt action de grâce pour na ko soutenir œuvre ya Nzambe kolo apambola moko na moko azaki présent ndenge boki matea moko malelo rappel ko salema ezalaki na kati na Luc chapitre 24 verset 44 koma na 45 amen bana na Nzambe Yesu ayeko talisa biso liloba ya motuya pe afongoli biso miso et to fongwa miso libela na to ba ete si to longa déjà toza déjà vainqueur amen bana na Nzambe la vérité est que Jésus-Christ est Seigneur amen il a déjà vaincu Satan à Golgotha un point un trait ici amen tambola ne longa wana zala positif na kati na conscience na yo bitumba nyoto zozoye la yo mona yango ezali ba obstacle ezali ba enseignement o Nzamba azali kopesa yo de façon que Yesu alonga libela na libela kolo apambola bino nyonso maike ezali te na ba obaza kolanda biso na ligne boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu Masia.